les cimetières terrestres, du hors commun, du jamais. Shalom, bien-aimé dans le Seigneur. Ngai kombo nanga maman béni, navanda na Belgique. En tout cas, ngai ko ça en Canada. Après quelques temps, moi, on a vu ça à Mobali, à Yekobela, à Beli, R à Beli, maladie Zoye Banate, fièvre Zako Kitate, Bazako Pesaye Bakisi, Bakis Zako Kitate, fièvre Zako Kitate. Donc, Azoaka vaccin Moko, vaccin Wana, et comme ça, la Yeba crise, le col à Moutou, Azui autisme, à Komiko Gang, à Komiko Poussé Bakri. Tobandaki Kobonde, Tobandaki Kobonde. Mais tu as une solution. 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 Tu as une semaine. Tu as une solution. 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 Comme il y a une crise, le col a un autisme. Autisme, bato y a un poto, il y a un autisme. Moi, je suis un père de Kamayeli. Je suis un ganga ganga. Je suis un poussé de cri. Donc, je suis un cri, je suis comprendre et je suis maîtrisé. Et puis, moi, je suis un peu plus de la tête. Je suis un sambela. Je suis un sambela. Je suis un sambela, je suis une solution. Je suis un sambela, je suis Na biso, allez, na butuana er na lali na ekolala na ekolota maman Angèle. Alobi na ngai que esili makambu na yo esili. Er to lamuki na tongo, mwana o azalaki malade, mwana o azalaki komiye bali susute azongeli mayele. Abiki ti lelo azana ye bien, aza très très bien, ya wana na ekokumisa Nzambe. Après wana, er na to ekozonga na Belgique, to komi wana na komi kobela. Na komi kobela nini basala ki nga opération mais opération wana et tourna ki mabe et pota et sala ki infection et koma ki kobimisa mai et koma ki kobimisa tofina pote ezo kaukate na ke pa ba minganga munganga lobina ngai ke ngai nazana eloko ko sala lisusu te parce que ndenge za wana moeto pasola lisusu ezate yo ifoze la kaka pota wana e kauka pote sala ki ezala ki op. Et là qui opération est malade. Et là qui opération est malade. Donc munganga eko yebisangai ke ngai nazana susu ne lokako sala te. Yo il faut de la kaka ke pota wana eka ukayango moko. Mais pote za la ki kokauka te et puis libumunanga koma ki kovimba lokola muto azana zemi. Libumwe komi kovimba. Na komi komona liwana misu. Na yeba ka susu mukolo susu na vandi na salon na ngai. Na zoyo ka susu makolo na ngai te. Na komi lokola ebembe. Na zoko ka kotambola te. Nazoko kakolia te, nazoko kakosale loko moko te. Pona na kusala ta 100 metres, il faut pas simba nga na liboko. Nabandiko sambe, nabandiko loban. Pe makutu ya kusambe lango ya makasi ezalaki te. Nakomiko loban nzambe, nazo sambe la kaka nzambe. Nzamba wale so tiki ngai, kanyisa ka atali kambu moko ya muke na sale laki mutu. Apre, mkolo msusu, toyoko zwa papa wale sa na telefone.
na ebisi papa na moni nazo kufa vi na ngai esuki wa parce que nazo kufa alobi na ngai mwana okokufa te nzambe na ngaza na bomo yo okokufa te nzambe na ngai bikisa yo oyo kamalamu oyo nyoso ezalo kola bitumba molili nzamba bundela yo erna lali na butu na yo kilokola bazo sala ngai massage cardiaque massage cardiaque ezali oyo basala ka mutu soki akufi po bazongisa ye na pema basala ka ye massage cardiaque donc na yo ki na butu wana on dirait bazo sala ngai massage cardiaque massage cardiaque erna lamu ki na butu wana na sursauté na lali sou il fallait battre le rythme à monter mandeng monter mes alaki kobeta pour monter mes akisu kobeta bien te donc alaki penda muto aliwa muto akokufa ya basalinga na yoki bongo na sursauté na yoko mona na butu on dirait muto moko alati pembe alobi na yo kokufa te kaka après prière auto salaki na tongo na lamuki na yoki malamu nzoto na ngai zongi bien après bitumbe continuer na lobi te ke suka ki wana diable alobi na kotika yo boete bitumbe continuer Nazalaki kakobela. Nazalaki kakobela. Après, nazoko kalisusu koliate. Nazoko kakomela. Tata na melima, nazoko pass na tolo. Atana lelo kamuke, nazoko kaka pass. Après, nayeko kene na hôpital. Na kene na hôpital babina ngai esophage na yo eza bloqué. Eloko ekolekate. Donc il faut pas ça le sous opération, sous nga na lobi jamais. D'autres comme ka nzoto ba opération, ba ko sala nga opération te. Nayeko tobandi ko sambela lokoto zaki ko sambela mingi na ba frère ya centre de réveil nayeko benga papa Freddy to bondeli na ye jour ango nayeba ka to bondeli zaka dimanche na sanzi et puis nayoki lokola eloko moko ezalaki na kati na ngai elongwe lundi na ke contrôle médical docteur alobi na ngai mais qu'est-ce qui s'est passé nga na moni eloko ba yebisa ki oteke oh na na lobaki na ke esophage no eza bloqué po awa nga na zo mona ke tout va bien Erna zongi na ndako bandeko na ngai na sali fufu ngam tuna manaye ko kokomela ta maite na sali penza fufu penza na lié na meli na yoki bien donc nzambe wana asale linga tellement makamba minene soki na bandi yango ti lobi yango wana nazo encourager yo mtu zo landa ngai peut-être ozala maladie moko ka moko impossible po na kana ngai zalaki ka moko impossible mais nzambe na bomoi yende mtu abiki singai yende mtu asali singai yangwana na yeko kumisa ye na epe ko tombola monene na ye nazo encourager yo yo mutozali awa na Kinshasa elo nino tozela tika makambo balobaki bazongisaki basalaki bo yo pe mekana no nzambe wananga na mekaki o na moni munene na ye na moni loboko na ye nazo encourager yo pe so ozana ta ozana problème luka oya ezaka ateke oye po kutana na papa wale sate oye po sambela Oye pona koluka Jésus-Christ de Nazareth. Ya ngwana nazo encourager bidon ata ozana poto talanga na sali 8000 km pona yaka ko 10 sa nzambe na moment ya jeune wa prière otozalaki na ngwa. Ozalaki béni sur la repentance biso so tout osopi mitema na biso libo tsana nzambe. To sengi nzambe bolimbi si et puis to continuer parce que nzambe alobi na biso que nous branchons tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Yo pe kolobate ke nga na sala ka masumu te. Ozawa na pe mso za pe muta masumu. Mais nazo encourager yo yaka pour mon appel au bon nzambe papa wale sa azana nzambe ngai balo baba matabakita ngai na yep mona na ngate ke o bapesa nga mai bapesa nga mafuta ka nzambo tozobelela yango na komisie na neto li na kombo na Yesu Kristo amen tikutai